Pas Yesu eh, ah, eh, oh. Suis-je obligé de les dire car vous ne le savez pas? Ah, eh, oh. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Vous ne le savez pas, eh. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Vous ne le savez pas. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Je témoigne en détail car il est ma designer. You are the lion, my father, my lover, Hosanna. My brother, my sister, j'ai fui comme toi. Mais aujourd'hui je te dis, c'est plus jamais le cas. La boisson à l'alcool, c'est pas un bon choix. Toute la nuit dans le bois de nuit, mais quel ennui. Et tout ça, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Yes, oui, ah, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Non, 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 vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Ce qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Yes, oui, ah, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Je ferme les yeux, je prie à Jésus, je m'agenouille, je dis gloire à Jésus. Mon papa a donné sa vie, Nayembela Yahweh Nakumisa. Hey, son nom c'est Jésus, le roi des rois. Hey, c'est Jésus. Fire because I'm happy. Hey. Son nom c'est Jésus, le roi des rois. Hey, I testify because I'm happy. Na Yahweh, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Yesu, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Nkolo. Lorsqu'on témoigne, le but principal n'est pas celui de faire valoir notre ego, mais plutôt celui d'honorer l'amour de Dieu par Jésus-Christ dans notre vie. Alléluia. Nzambe moto apesaka bana okomi koraisonne boye seke bapriere prophète asali oza na confiance nango te na nde nakoti nakokota mpe nayibi nasali mpe nakei nanga. Nzambe moto asungaka mwana ata balobi bakata batrompe bakata matrice nyonso so Nzambe alobi apesa mwana opesa mwana seke bapriere prophète asalaki oza na confiance nango te. Eh, ata kutu so eye sikoyo na okamwa eh. Po zemi yango ka boye seke prophète mpe fo tianga zemi. Tanga zemi, tanga zemi, na le matembele, zanga la me. Mama, na seti. Mama, Mimi. Ah, okoka kozoka Kobina ya kozalaka nango. Kobina ya pasi. Tanga zemi, tanga. Fani ngoko swa zemi. Tanga zemi, tanga zemi, na le. Mama, Yo, boyokana na Non, mama yebisa te. prophète tanga zemi. Yo. So yozwi zemi sikoyo nayebisaka prophète. Tanga zemi, tanga zemi. Bana ba danse mosusu bakobi ke danse moko sorte fekanika. Tanga zemi, tanga zemi. Bo babina yango nde yo. Mama tanga na limba pe makambo elo moke na sai susu. Nakotina en tout cas yo mpenza yo mama. Tanga zemi, tanga zemi, nalemi. Babi na limba. Tanga zemi, tanga zemi, nalemi. Yelanga na problème angine. Tanga zemi, tanga zemi, nalembi matembele. Zanga. Zemi, tanga zemi. Tala, fali, falo tika no. Oyebi ke fali akosaka biso. Danse eza nango ya fali. Mais moi natali featuring nde na mutu moko boye. Fali akosaka biso na eloko ya boye. Eh, garçon sikoyo bandi. Zela. Eh, eh, toya kosa. Eh, eh, ta fali akosaka. Toya kosa. Sikoyo garçon na ye mane musique étranger. Sikoyo so abeti yango. Ye sikoyo azobeta yango, abeti mwa eloko moko. Okobukana. Oyo eza karo Mimi. Tika na ke. Sikoyo mai lisusu te. Te na mea na te. Nga botama moko ambiance. Bravo! Ambiance. Na botama moko na ambiance. Soki nasala ambiance te. Mimi somba kimia obala ta. Eh yo bala obota to te yanga. Eh. Bakolo banuli kamba bien omemi onka na world. Savez pas ce qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez. Ngai mwa mosusu na regretaka na nga nango, na regretaka nango. Tala, Dave, yo ta ndeko na nga. Ozo comprendre? Mère na biso, mère na bino, mère ba Richana Chibango. Oyebi bien, petite na tswaka na mikili. Nayebi Richana, nayebi Richana bien. Sikoyo nini yo, nga na biso mambo eza réalité Dave. Omoni lokola bavandi tala omoni bolingo ebomaka. Nazoyebisa yo. Omoni ta mosusu omona bavandi eza faire love. Et puis moto yango ozoloba toza ntango love na ye na distance pendant temps molai, et puis naza vraiment amoureux na ye ya onima te. Donc ti eloko na ye kini awa ezali mpona makambo baritiana wana te, o makambo kutu ya te. Nga mpenza na ye enikima nde mpona mona na nga, me nga na okondane yo. Okondane nga? Oui. Ntango bolingana na Facebook, nga azalaka Dave, ti bolingana eske nga nayebi? Oyebi ye te, mais sikoyo ntango oye nayebi soki omoni te réaction na nga jour wana. Masa nakotana masa ngai ya bomwana, totiki totangi na ye ndenge na ye, basi basalelaka ye. Tala Dave, ngai nayebi réalité ya kine. Yo tika kine kala, okende na Point Noir, okende kosala baaffaire na Point Noir. Réalité ya kine eza nini? Bapeti momi ekozalaka na ye ane moko boye, mais azwa masa boye ya mo biloko mondala na ye, aliaki bambongo, apesa mobali ne mosusu eloko apeti nasala yo. So yo oza ndeko na nga, nakopermettre eloko wana te, naolinga yango te. Nde explique yango namona lokola film. Oh. Omoni même mère Philo bolakisa oyo na France. Eh, oui, mère Philo bolakisa. Oui. Et puis anga pena tiela nga l'art en jeu na bala pecho na Jocelyn. Mère Philo. Eh. Ah. Dave. Omoni nga tala, nga tala lobaka yo za mpangi ko nde ba Kongo balobaka mpangi na munu. Eh ba aventure te, yo za ndeko na ngo amona mama na nga. Yaya wana amasa na nga, tokoli na ye. Mopecho wana asalelaka ye mbongo wana, eza cope na bango. Ezalaka nde nini? Ye pecho wana alingi jo, eza aza koko, eza aza mpaka mpo na ye, etali ye te. So aki abendi yaya na abimaka nani? Abimaka ye aza ndeko ya mwasi, abimaka nani? Moteke ntongo ayi momo ozwi je bof bof moto yo moni ete nga nde nazalaki mpo basala nini? Babendola nga. Sikoyo yo na esimba te, na yo esimba te. Franchement, wana raison. Kandi wana elono moko boye, peso na profite na makambo na C'est bon, jus tosala boye, ngai nazonga na nga, mais mpo nazonga na nga Pointe Noire te, nga mpo nazonga no nzela moko oyo otikala. Natikelo cadeau moko mpo na ngai, namoni natikelo cadeau cadeau na ngai, tikelo tika na bwako, nga nako voyage lobi. Ah, tika boye. Mais vo te, nakoka boye te, Dav, nakoka boye te. Yango ezosekisa nga, yango elekela nga. Comment est-ce que mwa mobali ako se permettre mwasi na ye akomosala bacope, ye abénéficiaka nango? C'est pas normal. Donc nga yango na bunda na ngai, yango na memi babiloko na ngai, noke cope na ngai, donc ye mpena. Réalité nde ya kin. N'importe quoi. Réalité kin. N'importe quoi. Toutefois ngai na otikelo caro. Na otika nango. Sika na caro, ngai na bongama. Toutefois na voyage na nga. Kasi nini eza nini? Eza na mwa, eza na mwa. Ah, osa osa ba jitu ndeni. Eh, yo da pangi. Oyebi eloko sauve nga ezali nde kado na nga, asala pecho na mosambo na caro. Ongo pesa pecho na caro mutuko. Pas. Ce qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Si j'oblige de le dire, car vous ne le savez pas. Yes, oui. Ah, eh oh. Si j'oblige de le dire, car vous ne le savez pas. Benga linga na boti. Nga nga so na ye na fani mama be na meli. Eza lokola ba bar nyonso te. Awa ezaka classe ye. O masanga ngo ume na onde ni sizo ata yo moko. Mpo kobomaka bamoto misusu. Awa eza lokola baplace nyonso tovandaka te. So namemaki yo awa, awa eza lokola VIP, eza lokola nga na yo, moto akomona biso te. Awa eza bakuzu te. Chichi. Chichi bébé. Obali na nga vie. Ozala verre ya bambou. Ah, verre ya bambou. Wana mingedi ejo renier. Okoti na bale bojomela, talaka mpe moto ojo tala ojomela mais ah, kende ngambo jonga ngambo. Biso tosali vite. Oyo alokoti vi brarima esalemi na 1923, biso tobandi komela nano babiere bata liboso. Biere mpimbo oyo wapi? Filtrage. Polar eye na 52. Ntango batilu muma inspecteur nga batiaka nga délégué. Oye na mwa eloko moko eza lokola eboso noire, ojo tuta toro, fiere ebele oyo likokoti. Oyo moto asala si abima origé avant na terrain. Eh, mobali nanga. Vi nanga. Epe na biso bamoko mosaliaka moto abowa yo te. Eza na mbisi misusu osombi benkango ebele mpoka mamiku ebele olelababena bebe etibina mbisi yango eza te. Tai tai tola tai moko. Et puis ajoutez-moi une bière encore. Même moral bébé. Yabachela biso amour ebomaka ye. Love ebomaka ye. Na préfère yo. Ebomaka ye. Mobala bina ngai. Ozo sentir? Na préfère ko bébé vanda bébé vanda. Bébé vanda. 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 Tomona nano moto aboye te. Lela mama, lela mama, lela mama, lela mama. Omoi tata wana. Esengo vi na ngai. Aza ancien de ça yo. Ana makambo ya kala fort père wana. Lala bébé lala lala. Aza mokolo eh mpo ba biloko azobeta ya kala. Kipe mesa na yo. Miso na yo na misa moto te. Na ndeni. Okosomba kwanga na bino na yo te. Akovio papa wana. Wana za koko. Eh. Ngai nakoki kolata costume, nazali e ti cravate na ngai ezolelenda, costume ezofanda. Obinelaka wapi? Oyo okepa tayere azwi mesure ya molai, courbe, azwa mesure ya molai, courbe, azozwa forme fixe te, azosula na Ota basi kuna te. Mo na bobina na mama Bobina ya Majesté, soki ozoswara bato ozotala obi couple moko international eyali te. Couple okamati kwanga oti wana ozwi liso ya mere ekocorrespondre. Epi linzanza libonga na Na langi bebe. Valeur ya masanga. Nyata na molo moko voke nyata na. Touche. Ah bebe na ninga bote. Azwa kasi zwa. Obala vi na ngai mobulu te bebe. Talati costume eza te métrage te, eza nde soki sintana ye soki. Nzukabike baosola te. Nakobeta bute yoyo oyoki oyo mobali, oyo mobali. Mwasi no bacrea mwa moko. Na ndenge nini? Nga na mwasi. Na moto mponde ya modele. Oyo mwasi na yo oyo ya cop, yo nde mobali na nga, kobamba ndongo elo te bebe na bonga na o. Ozobeta mabe mbano, olingi ozwela nga nde yeyo petit, ozobeta mabe, oza mabe, oza mabe. Oyebi yo kope ya liboso na rataki kaka modele ya boye, ya mibale yango oyo. Bebe. Eza nini bebe? Nini bosola papa oyo makambo nini papa? Nini? Tika makambo ya bebe wana, bosola nini na tata oyo? Bozosolola nini yo na ye par rapport à nini? A problématique yaka bebe. Papa, likambo nini? Likambo nini na mwasi na ngai oye na baka ozangi mwasi etali yo? Soki mwasi no azangi montre, ako kotuna lere te. Ah, mwasi na nga tuni yo aire, pesanga aire na montre na yo, pesanga aire na montre yo. Yo olati so otuna yo mpona nini? Faites attention papa. Nasala attention na yo. Faites, nayebisi yo. Moto lokola yo. Osanga nini? Okanisa mpo ngai nafandi yango olingi olakisa nini? Okende ngai pai te. Nakokende pai te mpo na ndenge ozali, nakokende pai te. Bino boyebi bato omati na mutuka okiti obitala ndenge na yali nakofuta mbongo. Naza ndenge nini? Ndenge moko na naza ndenge nini? Na mutu te. Na mutu te. Toye na bare mboka mboka eh. Fana kwena ngai, fana kwena ngai. Omoni ngo sonisanga. Soko mosi na yali lipa moto to kotuna prix na ye ya carré ou bien ya pistolet. Nayebi te. Donc mwasa ndumba ko. Are are demande. Obenge na oyeleki ngai ya papa keba. Yo nde keba. Na biso keba. Eti ngai soki mwana moke manke ngai nabetaka ye. Nani yo betenga wana? Panzi wana, panzi yo vele oza na panzi obeti. Oyo panzi te. Père na mono yo oza na panzi obeta ngai. Soki ngai naza ya panzi. Oza na panzi obeta ngai. Beti. Bebe. Papa. Nakoka komema ngambo na leta. Nani yo memelanga ngambo? Nazalaka na couche neti petit. Okobetela ngai wapi? Yo okobetela nga wapi? Yo okobetela nga wapi? Po yo mema ngambo. Yo ata nazwi zileto eloka pema te. Wapi place nini? Place nini? Nakomema ngambo ya bapamba. Na nini? Nakosimba yo te. Nga nabanga yo. Ozali na makangami na motambo, nakosimba yo te. Mwasi na yo nde tuna ye, ozotambola na mwasi moko ali na severe, azobelelaka parci para zando zigida bonga bingambela mariano. Omoni buzoba. Sia oye kozotuta to lokola otelemisaki motuka na bato basimbi yango. Kanisaka ko ye nde moto azwaka charge ya famille, mwana liboso ndoka moto Nani? Yo. Ngala yo. Et puis chance na yo okoki kozala jamais porteur na vie na yo. Papa. Mokolo komema porteur. Papa. Keba. Napesa yo respect mpo koli. Yo. Nani? Omoni yo. Nani? Nani? Ongosani? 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 Ongosala nini? Loba. Olingi osala nini? Loba. Dede. Loba naza pre, loba. Loba ko na pre, loba. Ya biere ozomela. Nani? Beti nakobonza yo pamba. Loba bosola nini? Nsima na liboso ezoyebana te. Ndenge moko. Père keba. Nsima na liboso ezoyebana te, siko moto ya boye ata na nsima na liboso ezoyebana. Oseka. Ozoseka. Oza mawa. Ozoseka. Ozoseka. Nsima na ngai ezoyebana te. Yo oza moto nazwela yo bambeli oyo basalaka opération nefu mbeli. Oyo nsima te. Oyo joki yo yango toyeba soki ezalaka liboso te. Bomengo oyo bomba yango tutaka te mpo basi balandaka yo mokolo ya lini eta kofungola yango. Ngai nayeli moto boko maseki te. Ntango nayelaki na armée 87 première promotion ya sarme na ju obi boye na ti yo boye moto mosusu bakozwa etate mosusu. Oza na pema te. Etate ya nzombo. Otika arme mpo oza na pema te, nga naza na pema. Oyo eza bolingo eza oyo soki nobi natie mayele yo ako moto abe akonda lisusu ekodetaye yo kete. Epuis yo kobenga ngai lisusu te, bosana vi na ngai, yo kobenga ngai lisusu te, mokolo kobenga ngai. Obengaka ye. Na moto aboye. Ce qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Yes, oui. Hein. Eh oh, si j'oblige de les dire car vous ne les savez pas. Oh, on a ni vie claire, bureau, ba papier ordinateur, ba chapeau ba igwe. Hein? Oh maman oyo ezokanga ndoki Marie Jeanne. Maman tikolela quoi? Tikolela oza buzoba. Tikolela oza buzoba. Boni boye coronel. Hein? Tina niveau maman dala alonga makolo ye na ndako na ye. Piatulu piatulu tipa na ngai otya makelele kuna ke mama na bino oyeki sote bakangi ye ndoki. Maman bozopanza sango ya ndoki maman wa ngai. Mama oyo amoni pasi mpo na nga mpo na biso totia en général. Papa atiki nga na 3 ans. Yo une année demi ozoke 2 ans oyo na libumu. Zemi so ya 2 mois to 3 mois. Mama oyo oyebi comment souffert mpo abokola biso. Je suis bopesa na conseil te poani. Bopesa na conseil te yo pena ozwi temps ya kovanda na mwasi na yo. Bokanga mama ndoki. Nga so nabota te na libala na nga eza temps. Nabota. Et puis naza na confiance na Nzambe oyo asali corona se abotisa nga opesa nga mwana. Tant azalaki capable ya kopesa Sarah mwana na age ya 50 ans, nga naza na 50 ans te. Qu'est-ce qui prouve que ndenge nazobota kuna te nde bobota eza mama? Hein? Soki Sarah aza capable ya kozwa zemi soki na 80 ans soki age nini nayebi te, naza trop bible te hein. Soki na age nini azwa zemi, mais Nzambe ngano na bimi suki ya pembe te, naza kotambola ngano ya na bino na na mwana moke, bo bino balandi nga nsima. Nayebi te po obali avant olati ano na maboko, omoni ko momona mama ote eloko ya pamba. Mama oyo yo kutu ozalaki akufa lobi, lelo maladi lobi maladi, lelo maladi lobi maladi. Yo kutu ozalaki abela lelo akufa lobi, akufa lelo akufa lobi yo. Déjà, je te rappelle que tu es chez moi. Nde sani. Tu n'as pas droit à crier. Après. N'importe comment. Keba. Que tu es chez moi. Keba. Ronel. Tu n'as pas droit. Ozo na minata mandefu te. Je reste, laisse-moi. Mandefu te. Ronel. Non, je reste. S'il vous plaît, c'est ta grande sœur. Mon cher frère, laisse-moi le temps de parler. C'est ma famille. La famille non mais Aminata, je ne suis pas un petit enfant oyo kolonga makona ndako no alibala po yo organgela nga parce que otikala jamais komona nga na ndako no alibala na yo organgela yo. Un peu de respect, il faut ezala. Je suis maintenant responsable, je suis chez moi. Yoka chaso bengani maman otelengana. Mais pourquoi il nga alors? C'est ce que tu crois. Tu te sens responsable, tu te sens Ronel, Ronel, nayebi so loko moko lelo oko regretter un jour. Maman za maman. Moni mbamba oyo akoyeba valeur ya mama na vie na ye. Je t'en fais cadeau. Me fais pas cadeau parce que za maman na nga. Si bien évidemment, je t'en fais cadeau. Et puis soki alinga koya ofanda pa na nga te parce que ye moko moto alinga na fanda pembeni na Ronel. Ah, parce que azalaki na mission. Ah, te aza na mission nini? Mission nini? Mission impossible to mission Non, Aminata, je te parle pas. Non, je te parle pas. Tu es chez moi. Tu n'as pas droit de venir crier chez moi. Je te dis ça. Je m'en fous. Je m'en fous. Je m'en fous. Regarde comme vous êtes avec moi. Non, mais avec le je Merci. Merci. Oh, Aminata. Maman, moi na nalobi na kenda boyi atikala. Aboyi, yango na yebisa yo. Lokola boyi, natiki ye mobimba nakuta mama na nga mobimba. Jour yango okobeta ngai. Qu'est-ce que vous me voulez comme ça? Maman. Bobima. Maman tokei. Tu me chasses? Bobima. Non, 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 maman. Maman, Ronel, Ronel, mais c'est ta maman. Bima, landa bango. Landa bango. Maman, maman, pardon. Aminata, que ça soit ta première ou la dernière fois ya ndako na yo otsama kelele. Omonaka na ndako na yo te mpe otikala komonaka na ndako na yo te na oluka fufu. Que ça soit ta première fois. Donc nos hommes, yo olonga mosapi. Nakobeta concert ondima te. Je suis pas ton ami, fais gaffe. Sortez. Yo madame, sortez. Fingi mama yo fingi mama ndoki yo. Na fingi ndoki te nalobi vérité azo mérité. Ronel yo. Te na fingi te. Na fingi te. Nalobi na ye vérité. Maman wapi? Oyo. Marie-Jeanne. Oyo. Regarde comme tu as réglé Aminata. 7 ans de mariage sans enfant. Mobali no atikala na nyonga nini? Appelle ça moni moni mobali na yo. Afuta tout. Il a tout payé. Moi j'ai tout payé. Pourquoi on n'arrive pas à constater? Maman ok to ok tenga na kende. Maman toki na biso te. Oh Jésus. Oh. Oh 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 biso ile ndako na koke sili. Pardon, pardon. Non, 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 c'est trop, c'est trop. Je reste Mais c'est ta maman. Tu ne peux pas la traiter de la sorte, hein? C'est ta maman, non? Ah, on est là, tu comprends ce que tu fais? Yaya, pardon. Tala, est-ce que boye belo bo s'aimer pas maman? Hein? On est est-ce que zoyi belo sala? En tout cas, là désolé. Soko benganga po ezala boye. Yaya, c'est bon, merci beaucoup. T'es bretel gars. Ça va, merci. C'est bon. Boma ye. Yo wana totika no bon. Non, bo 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 ya kozwa ye. Non, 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 Aminata. Te, boya kozwa ye. Bo bo sa no. Maman. Aboyi kokende tika ya wana. Okay. Bino nyonso boza obe bana na ngai. Ngai nasala yo nini? Yebisanga ngai nasala yo nini? Bando na ndako na ngai nanyokola yo? Te. Bon, yebisanga ozanga eloko ya kolia? Te. Ozanga liputa ya komelomelaka te? Mbongo argent de poche napesaka yo te? Mais non, yebisanga pourquoi ozofrene ngai? Ngai nasala nini? Nakobota te. Ozala na besoin mema bakoko te na vie. Pourquoi demain ozokosa bino ntina niveau ye mama yebisa ngai. Fongola nga ko mama nasali nini ya mabe ngai nasali nini ya mabe na mokili oyo? Qu'est-ce que je fais? Ngai nakobota te mama. Ngai Ronel nakobota te na vie parce que naza na mama ya ndoki. Ronel ngai te nayebi likambo te pardon. Bonsoir. Savez pas ce qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui, hein, eh oh. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Mon ami d'avance, sentir structure, ça va. Oyebi, namona bato bariska bavie wa mama na riske yo ntango ovandi lokwa chez yo kokwa patron moko boye Pe chez ngai parce que ngai na okonza, c'est moi l'autoritaire ya awa. Parce que yuma na no chukela no no fan club na ngai na. Nyonso nalobaka c'est ya taka natindaki mai. Chuke zwela nga mai. So tipo ngandi sono oloba neti abi. Zwela nga mai. Lokola tinte moko boye. Eya pe yanga kanda. Sikoyo nabi ya ndenge bovandi boye oza na yo mpenza pa l'aise batika kofufu oliaka batika nyonso na facilité donc awa nyonso oza bien naliaka namelaka sauf kaka ke nalala ndenge amo na chambre donc so bapesi nga autorisation nalala na Joseline c'est bon. Bobo apesi autorisation oyo bapesi autorisation te mais alina okende yango alina okende yango naokonza déjà nakolala mpe na ye. Nga nga naobanga nabangelaka yo tozaka anga abangela kufa. Et puis soki nazwi kuku espace ya kotactique na tactique nanga meme ata kutu na ba ata ba na douche meme ata na beta. Ofifinio. Eh bouche. Ah. Et puis euh, la nani la fille euh, la reine Frida de Lukila en Allemagne nabengi Buzombo Delix. Mm -hmm. eh, maman na bébé Prefina mwana maman Marie Kese azoya kin abe na nga funa lukile flat moi bien mais par rapport à vitesse na biso nde tozalaka na biso basusi nzimbo jamais flat te funa bimisa fille wana cosette na petit ndombe babima na chambre natia ye natieli split oui natieli split na chambre na ndombe na cosette bakomi basalo mosusu balingi te bakepa na bango. Oyebi nini niveau ba risque na yo eh obima lokola soda moko boya na guerre ayebi ke na kokufa te nasoli na lumière de Dublin. Ouais, ouais. Abenga jus d'orange. Oh, lumière de Dublin. Ndeni mutu na yo. Na soni oyebisa ye okotaki Mario. Mais lumière de Dublin ça faux. Na soni oyebisa na mais écoute ko kobetela ye boye. Ayebisa nga na na oh. Yebisa vérité fille non vivre. Attends, on sait pas que yaya aza courageux. Yo bomba pourquoi? Ah. Oh mais non, oza complexé. Oza courageux. Mais oui. Oza courageux. Ta ba risque Mario ko kango yo yuma. Te yo alukwa soda na guerre. Complexé. Ah. Nayebisaka Jose faut azongaka avant parce que bof bof sikoyo aye ata yo moko. Ah Shadrack ya kolo yo oza oza selectionneur dejà yo oza grand djogo na leopard wana nazo tia motema epa na yo. Shadrack ya kolo, Tresor Mputu pembeni et puis Chancel Mbemba te Tisserand ayebi masolo tosolola te tosolola nga na ye te tosolola na Tisserand te ok ok c'est bon c'est bon nasepeli ok. Bof boni? Ouais ça va bof. Ah nga nazo yi boye presse parce que natikelaki Joceline mbongo na yo et puis nazo bengi azo yamba te nga bi peut-être ko pénaliser yo ozwaki ah nazongi nde rapide mpona yeba ah omoni yo bato nyonso baza bato te yo nde motu il faut nalengela lokola maki oyebi motu aza na maki asalaka nini alengelaka lokola bebe normalement nga nazolengela yo eh bof lui c'est mon ami hein. Ah ami hein oh L'ami de mon ami frère, c'est mon beau-frère. Ah oui, non. Mon frère, et si koza, si koza à l'est, tu peux venir chez, chez moi. Parce que ye aza wana, oza ndako na bino, hein. Eh, chambre ezali, eh, talaka irresponsable ya ndako. Eh, na longola o, leki na nga, futus go. O kingani, futus go. Ye aza soki alobi nga nasali. Comprends? Ndenge aza soki to na o. Bof na bien. S'il te plait aide nga est ce que okozwela nga secret na congé. Zela nazwelo zela nazwelo zela. Bof excusez. Ah. Na nini na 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 congélateur namoni eza te. Putain putain. Ah, koseka te zela nga tala moni coin oyo. Bateka ya balili. Bateka okay, vas-y vas-y vas-y. Yo ko mela. Non ya ye ngai te ye moko. Ah ya ye nde. Ah yo ko mela pe. Tango yambi yo faut kita motema. Salon rapide. Na na somba ya ye. Ya ye moko c'est bon. Yo okomela so na ye na. Oui, c'est OK, c'est bon. OK, zela. Rien yagwa. Yagwa. Ya kisi. Ya kisi. Yo faut bisanga place okoti. Te ya solo. Nakoli na yo te eza étoile te. Ah, dina nakoli no ensemble. Oyo eza kisi te, eza normal. Osati pouvoir obotama, osati autorité hein. Osati pouvoir oyo Moïse akabola ba main rouge yango wana na mona odirige ba. Mobali azosi nango ye. Leki na ye to mobali. Joe na ye wana Chukelo Mboto prêtre bani mwana moke na balar na ye ba vitesse. Mais agaza mwa plus âgé mwa moke ke biso mais ayuma. Ye wana. Donc omoni nga nakobanda mpe banda lelo mpe bima ndako na bameki na bango tikali yango aosala yango mais na ndenge na ndenge bien par rapport à reconnaissance banini nakosala yango te senti gaz. Mais yo faut ya faut za chambre moko. Ah rien. Faut ça faut yo na pesa petit wana concert wana faut tactique na ye. Par rapport à ça ba yarga. Tala faut fonctionner na ye. Jo aza yuma. Natindi petit moko boye ya pona yo pesa yo te. OK, merci, c'est bon, c'est bon. OK. Ciao. Ciao. OK. Tala namona nga ba aza kizengi te, aza zoba de vie. Azoba te. Te aza yaki kikunyama. Makambo na nango nde ezokonza tout le monde. Le dire car vous ne le savez pas. C'est qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Si j'oblige le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui, ah, eh oh. Si j'oblige le dire car vous ne le savez pas. Dieu a aimé le monde qu'il a envoyé son Fils unique afin que quiconque ne périsse point mais ait la vie éternelle. Bolibisi nga amen. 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 Papa, nasepelaki kozala lelo parce que nazomona nde ozotala nga, soki otali ngai otali suki na nga kondima message oyo nayebi yo te. Ngai natamboli na bamboka ebele, bapays anglophone mingi, yango omoni biso komona suki oyo. Nzambe azolakisa ngai eloko oyo evanda na kati na ndako oyo. Loba quand même. Mon frère, Dieu me parle mpo na libota na yo. Vous êtes des innocents. Mais eza makambo oyo euti epai ya bakoko, ya bakoko, ya koko, ya kokoloko, ya koko epai na yo, ya libota na yo. Mwasi no aza innocente. Oui, Nzambe azoyebisa ngai mwasi no aza na problème te. Mais grand problème eza kaka na kati ya ndako na yo. Loba nga amen. Amen. Merci. Nazoyoka Nzambe azoyebisa ngai. Mpe Nzambe azolobela ngai. Papa, mwasi no aza na problème ya kobota. Mais kobota na ye. Merci Seigneur. Mpo Nzambe azoloba na ngai, kobota na ye eza na koba bavandisa kati na ye. Na libumu na ye yango ezosala ke a concevoir te na libumu wana. Mais Nzambe azoyebisa ngai ke non, kotia makanisi te mpo atindi ngai na ndako oyo mpo ye azwa kobota. Loba amen. Monsieur le Mpe prophète, akozwa na ye s'il vous plaît, kobota. permettez. Permettez na kati yo maloba te. Nazoka. Je crois na solaki déjà na madame. Pendant que boyaki bosalaki prière, moi j'étais na travail, j'étais au boulot. Alors comme on insistaki omona ngai, alors je suis là. J'aimerais que ozala droit au but. Merci. Merci beaucoup. Namoni kozwi mpe courage. Nazoyebisa makambo Nzambe azoyebisa ngai nayebisa yo. Omoni ka madame no ndenge alinga kovanda trop na kiti oyo. Et puis batiela ye eloko moko kaka na kiti oyo esika azovanda wana. Merci Seigneur Jésus-Christ parce que moto atiela ye yango ape mosika na bino te. Aza na kati ya ndako oyo. Mais merci Seigneur, Nzambe abina alakisa bino na eloko wana avant natanga moto oyo azosala makambo. Mais mama Nzambe okobota. alakisa, alakisa, olakisa nini? Zela Nzambe aza kosala. Nazobimisa eloko batiela mama oyo. Na kiti oyo. Parce que Nzambe na nga aza Nzambe ya tikotaka. Eza te ke non nalobi po bozela mikolo. Nzambe azosala pe bozomona yango sikoyo. Parce que toza na temps oyo Nzambe alobaki na Joël 2:28, à ce temps-là, vos filles et vos fils prophétiseront. Naza prophète ya pamba pamba te, naza ya tikotaka. Soki bamemi nga na ndako parce que bayebi makambo nga nasala. Amen. Soki okei na États-Unis okomona Chine Muchimanga akoyebisa yo na Paris, ba Rifin Boss bakoyebisa bino oyo nga nasala. Bakomba babota na ndako, ba, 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 raka manashi reke mokoriaka sakarie mekoro bashinde. Alléluia Seigneur. Mama ko bouger te, kobanga te, papa aza na kimia. Aza na kimia, Nzambe azosala. Merci Père. Merci Père. Rekamana rokobo alobaka ya solo Nzambe oyo alobaka ya solo. Hey, Jésus. Nzambe lokumu ezonga epai na yo. Kobanga te, eza so na nguya moko te. Frère, omoni oyo kaka nde nayebisaki mama na ebandeli mokoto okutana liboso euti epa bakoko ya bakoko na bakoko na bakoko. Seke basuki na bino nyonso balingaka yango lizita awa. Yango mwasi no moyen azwa zemi eza te. Et puis oza yo moko te ozobota te. Seke libota na bino mobimba oza pe na ndeko na mwa mwasi aza na problème ya bota. Est-ce que nakosi? Te, okosi. Loba gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Loba gloire au Seigneur, papa. Gloire au Seigneur. Loba gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Loba gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Amen. Kaka ndongo moni na zui eloko oyo. Nakofungola ngo na misu na bino, puis nakopesa bino délai ya moke kaka. Donc 3 mois c'est beaucoup. Madame nakozwa zemi. Loba gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Jésus est vivant. Jésus Santo, est santo. Santo. Amen. Donc nde esali boye, nakokende kotumba yango. Mais Ebimisa poussière. Likambo te, kobanga te. Nakende kotumba yango ngai moko, problème eza te. Frère, na service oyo esalami mpo likambo oyo ezwa kilo mpo Nzambe akota. Omoni Nzambe asalaka na nsima ba offrande. Tumbola Nzambe, tuka Nzambe na oyo asali mpo na libota na yo. Il faut sceller parole. Na kosala makambo oyo na ndako na ngai. Koza nani? Parce que boye na comprendre te moto yango tozali na ndako, je sais pas, ekoza nani? Nazokangama, Nzambe azoyebisa ngai naloba. Nzambe, nasalaka mpo na yo, nasalaka mpo na moto ya mokili te. Nakobanga te. Pesa nga offrande wana. Selema Rika Barabashi. Peu importe le montant. Problème te, yo sele. D'accord. Na qualité ya problème Si je na n'ai yo. pas grande chose, nazopesa yo oyo comme ça. Demain ou après demain nakotinda madame aye na Problème chèque. te. Papa, bovanda combien de personnes na ndako oyo? Tovanda 3. 3, hein? 3 plus la bonne. Donc 4. Longola bonne parce que azala la carte. Merci Seigneur Jésus parce que moto azoluka makambo ekoma ti na niveau oyo rakabarabashi eza oyo aza te. Oyo aza te, ye nde moto azobundisa yo. Kobota na yo, moto aza te ya misato wana, ye nde moto azobundisa. Obligé de le dire car vous ne le savez pas. C'est qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui, hein, eh oh. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Bandeko ya ngai, sasa tosala baje na makambo mosusu me na mobali te. Ah. Nga mpe naoyeba te neti mpe ya bibishi lokoli nde oza na mpe mobali ya malonga oyo olinga oyo nga na kolinga. Koloba bongo te, wana komo debole, wana komoloba mabe. Toyo tuno parce que toza famille. Kotambola boye elekaka kindeko. Atako malonga te aza ya nga. Oh. Malonga te ka wana omoni wana asala nyonso mpo na nga. Tina temi boye nde na abo eza ye. Omoni nga na vie nde eza na. Sasanga ba aventure na nyonso mais na mobali te. Na mobali nde na boye. Na na nga moke. Na na nga so pe nde nini. Mais nakoma mbinga. Omoni nga aventure kute te. Mwana mama na mobali. Na mobali. Mama na nga, nga nakolinga mobali na bino. Nayebisi yo Nde tovanda boye lokola bandeko. Olela. Yibanga mbongo, yibanga elamba, na mobali bayibaka bango nga te. Nasangisa yango te. Jos, yo yebi Arte Pemba ti. Ya yo nga na landa, tosali combien d'années tomonana te na Arte Pemba, mama na Ah bon? Fefe. Mais Yango soki lelo nayebika nakwei nani boye. olokota nga bino. Nakelinga mobali no mwana mama na nga mponi Omoni nga, mosanga boye. Je suis pardon. Eloko nga naye koloba mpo ozalaki na intention ya kosala yango tika. Mpe na bato mpe bamonaki baza baveugle te, baza na misu ndeti nga na yo, bakoki koselo mpe te mpo bamona biso misato. Mpo na nini? Sasa tozala bien. Omoni nga, nga na olinga tata abota yo, nga na okota mpena siko nde na karwa mabe. Nayebisi yo ata obomi ye, papa leki no aza, papa kutu no aza, bakokolo bazanga te. Nga na okota Nayebi famille ya papa na ngai te. Nga ti na bana na ba 15 ba 14 mpo nde na boye kombo na kobeto na boma nyonso. Omoni nga na oleka na ba mineur ape na mboka eza ke soki oviole oke makala me nga siko mwana mwasi na oza moto ya liboso ma na viole mwana mobali ya mwana moke ya famille na ndeko na yo te, oyo ndeko na yo te, otuni na likambo te, nakota te, nakota te kwani. Yoki te na vieux eloko ekabola bato ezaka mwasi na mbongo kote biso mobali na mbongo okusu yango sasa tokabwana omona nakebisi yo. Na biso tozala ensemble so na compréhension. Likambo tika kosala yango te, esa bien te, kabola. Aloba na se po ya ye nga na nga o nga na yoka ye. Olanda biso na yaya malanda biso bisa tokende. Nokobanda bino te pasi nokoka te. Na mibali nyonso nayebi oyo ya mwa sens kutu ye wana nde nameki na touche mokie. Bambongo mike mike nazopesa lokola moto aobwakisa carte na 1 giga internet sia na mobali sutukela. Bebe yango obengaka pampers nye yo latanga pampers. Alo bebe, alo bebe, oyebi ke yo mpe oza zoba zoba mobali nao namona te do yo oza naona bapanike mo oape ya. palpiteur. Donc tovandi no kaka, tobeti lisolo, oyebi quand même mwa goût na nga ke namela boye, oyo panzani. Oazoba. Oazoba. Kizenge mwasi na yo oswanisa nga awa, o nga nalingi mobali nga kolingo. Te, sikoyo mokolo na opesa yo ke napesi yo. Nasi wana mpenza okoleka mpenza na chaîne nationale obandi opesa communiqué ke napesaki. Yo mpenza oza paniqueur wa mobali ya paa pamba yo. Alongwa bébé bébé. Pas c'est qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui, hein, eh oh. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Eh, hein, eh oh. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Vous ne le savez pas, eh. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Vous ne le savez pas. Nani Pera lomi abengi yo te na ntongo. Oh, Ronel, boni. Bonjour, boni. Yaka kitoko mama makambo tovanda opanga bato kitoko te. Oti wapi? Nauti awa baba refait boss mais nakuti ye pe te. Bayebisi nga aza na États-Unis sa voyagea déjà. Ah. Nakuti ye te. Oh, oke mosala te. Ah, nga nasalaka su te mama. Oh? Yo mpe mosalisela. Oh, osalaka te? Nga nasalaka su te. Ça tombe bien mpo nde tokutani papa. Nayebi te makambo oyo nga nakoma komona, nayebi te eza nini, nabenga yango nini, nayebaka te ti lelo. Oncle, d'autre part nga napesa bino faute noko. Ya nini? Comment est-ce que bino boyebaki mama azalaka na misala mabe, botika mama nga natia mama na ndako na nga navandisaka mama? Est-ce que eza normal? Moni? Faute ya odala. Naopesa bino faute bolo eza lokola bolingi ngai te, ngai na mwana epai na bino. So mabe ezali, balobaka mabe ezali, tobongisa. Mwana ngai faute ya odala. Ya mama ekoma makasi bongo ebebisa mosala na ngai, ekanga mabota na ngai, ebebisa famille mobimba, ekanga biso. Après boyo koloba, boloba nini? Tala Ronel, nani ayebi soki Marisa naza ndoki azokanga makambo nyonso. Ngai nalingaka nayebisa yo ya kopekisa ngai mani tene ndoki ya kala uta basankusu boye nde basaba bokote basokoli binja Marisa ni ndoki ya kala. Te, nga nalingaki bango moko bamiyokela yango ke yo nokobima nano anteti ke Marie Jeanne aza ndoki, bakondimelo te. Omoni nde ye moko avivre yango. Eza malamu kozala na raison. Omoni sika bato nyonso bayebi kindoki ya Marie Jeanne, bapera lobi baripe bose bayebi kindoki na bango, baki kokayila bayebi kindoki na bango. Bosungi biso te. Soki réellement boyebaki ke mama aza ndoki, faki boyebisa biso, toyenga toluka bapaster, bapaster basambelela ye. Mais non, là c'est déjà trop tard, c'est trop tard. Nga misala ebebi nyonso, ebebi ata bapaster ekoma. Alobaki nyonso mosala yo ekobeba, misu mpe nde etikali fo ekufa. Kokoma aveugle yo ndenge ozotika mwasi wana te, mwasi wana ndenge aza wana moto ne moko aya nango ndongo yo kokoma aveugle. Abina ete ye aboma yo misu to akufa nde ye mposa na ye ekokisama. Aloba yango bisika nyo mama na bino aza nde ndoki pena ya solo, ndoki pena ya mabe, ndoki pena ya solo. Ndoki ya Marie Jeanne, nga ndenge aya kozwa liputa na nga kutu nakomi koluka ye nakende mpo naboyi makambo mosusu. Ata nga na buta na nga te nde balobi yo nga na liyanza na buta te. Naza motema lokola papa na yo te. Naza lokola mama na bino te. Alingaka bino te, akindoki eluti niveau. Tina bato ya quartier kokota akende kobebisa mwana bato bavoisin kuna. Marie Jeanne abomi lisimbi na basoko, abomi monjambo na libinja, aboma bato na mboka kondima te. Ngai napesa Marie Jeanne tika bote. Oncle monjamba mama pe mdabo. Oh, na tata boti yo afina ye na kingo akangaki na kingo boye ma papa na akangaki na kingo papa mina kolela Marie Jeanne tika ngai ti abomi ye. Tala kende omoni hein biso oyo tulobi zwa mayele. Luka basali ya Nzambe bakosambela mpe na yo bakobondela. Luka solution. Omoni basala nzambe yango mpe okoluka oyo ya pamba pamba oyo babimi lelo te, luka mpenza oyo balalaka jene. Kasi soki boyebisi nga toke kaka te, mpo nga naza na pasteur te mama. Oza na pasteur te? Naza na ye te. Soki bino boza na pasteur, bomemi nga na église na bino bosambelaka. Comme ça, yaka na noko na yo, noko na yebi. Na ye epa pasteur Ndala. Bino boza Ndala Mutondo. Ngai naza awa na nini na nsima awa na matonge. Aveugle bino boyebi na place noko afanda. Toza suna sans aveuglement te mama, moni aveuglement wana ese esilaki déjà. Po nga makambo nyonso bino wana nazoyesa bino esi naloba na mama ngo kala si tobebana. Na mwasi ya bato Fani, Fani azobuta te, yo vanda na yo nzoka mama nakanga ye na mabende akanga na sika kwanga telemi. Kende jwa makasi mobali, ngai nakoluka yo tokosolola. Nakosolola na papa Sen Ndala Mutondo, mobala mama Rodine oyo ya église ya la Croix qui sauve. Nakosolola na ye, nayebisa ye bongo bosola bosola na ye. Mama na bino nayebi te, jwa courage mwana na ngai. Hein? Malamu. Abelaka na kata 5000 tufuta ata tike tolambi mpe te na ndako. Non, 5000 yango wana. Ata nde naza boye ko suna ezo moma nanga eza 50 fois na portefeuille ondima. Osala eloko te? Koma kozanga na 5000 fois. Mais kindoki ya Marie-Jeanne de. Mwana mozanga na 5000. Mwana mozanga na 5000. Ah, mwana omi kozanga na 1000 francs. Dianza. Ah, kindoki ya boye mabe. 2000 mo bwana pesa etuke lala kata nzali sali nga pasi. Ana mwasi te. Je napesa yo moloko. Tala kuna itirete mpe bongisa. Papa naoya. Naoya na ndako comme ça sona passer ndako. Mama naoya. Kende nzambe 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 asunga yo. Eh, alobi makolo nde eza milai okokoma mpe bukabuka. Tambola lokola moto ajua atonga polio te. Mama ndoki. Bana mama. Ngai, ngai naza likambo ya motu te, mais ozobebisa bana. Ndoki. Je le dire car vous ne le savez pas. Vous ne le savez pas. Eh. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Vous ne le savez pas. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Eh, yeah. Je témoigne en détail car il est ma designer. You are the lion, my father, my lover, Hosanna. My brother, my sister, j'ai fui comme toi. Mais aujourd'hui, je te dis, c'est plus jamais le cas. La boisson, l'alcool, c'est pas un bon choix. Toute la nuit dans le bois de nuit, mais quel ennui. Et tout ça. Eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui. Hein? Eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Non, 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 vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. C'est qui l'a fait, non, non, vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui. Hein? Eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Je ferme les yeux, je prie à Jésus, je m'agenouille, je dis gloire à Jésus. Mon papa a donné sa vie, Nayemela Yahweh Nakumisa. Son nom c'est Jésus, le roi des rois. C'est Jésus. Fire because I'm happy. Son nom c'est Jésus, le roi des rois. I testify because I'm happy.